racisme ezali nini? Racisme ezali système organisé. Système wana ezokosangana na oyo babengi suprématie blanche. Suprématie blanche elingi koloba que ezali mouvement moko oyo yakobaki mundele aleki bikolo nyonso. Mundele aza likolo ya bato nyonso. Papa Kayembe nangi natuna yo pona nini basiblaki kaka mutu mwindu toza barase ebele pona nini kaka mutu mwindu nde bacheke yende azalaki peut-être inférieur de tout. Baponaki mutu mwindu pona nini? Parce que mutu mwindu yende azali moto ya liboso na mokili. Motu mwindu yende aza na possibilité ya kobota mondele moindo mongwande, je ne sais pas toutes les couleurs. C'est que biso banoa nde tozala na possibilité ya kobota barase mosusu komimisa barase mosusu. Ok. Barase mosusu eza na possibilité ya kobota mondele te. Biso nde toza na possibilité bato mwindu toza na possibilité ya kobota barase nyonso. Mpona nini? Parce que mpona kibomboindo na biso nzambe apesa biso kibomboindo ezali malédiction te, ezali bénédiction monene. Parce que tozokozala na eloko babengi mélanine. Papa Kayembe lobela likambo oyo lobela likambo oyo polele mpona bana Congo. Mélanine yango nde ezokosala ke poso na biso ezala moindo. Mais mélanine wana eza kosalisaka makambo ebele. Eza likolo ya mélanine ke moto mwindo osambelaka ndenge osambelaka wana. Eza mpo oza na mélanine ebele. Yango nde ezokotya yo direct en contact na Nzambe na yo. Mélanine nde ezokosala ke okoki kolinga ndeko na yo, okoki kolinga moboti na yo, okoki kotika moboti na yo te. Tala bamindele ndenge bazalaka baza lokola banyoka. Mwana bana soki baboti bango bapanzani ata moboti aza kokufa awa azobela azokufa aza na ye kuna ata na matanga akoya te. Me biso banoir papa na yo moboti na yo okolandela vi na ye ti mokola kokufa. Me bango yango wana basali journée de mère omona ale mobimba akipaka mama na ye makanisi na biso na initiative na biso moko. Donc yango wana omoni ke eza facile to continuer na kovivre babilembo na batraumatisme oyo batikela biso nyonso wana yango na bengi héritage. Bonjour chers téléspectateurs, nous sommes très ravis de venir auprès de vous ce matin de dimanche avec ce new look que vous remarquez parce que nous sommes en plein dans notre rubrique e-éducation. Vous savez que e-Canal Télé, c'est une émission d'éducation citoyenne et nous ne faisons pas que de la politique, nous ne faisons pas que des dédicaces. Nous faisons surtout d'ailleurs de l'éducation. C'est l'une des missions de e-Canal Télé. Et cette émission, vous l'aurez désormais en série. Le titre est là. Nous sommes dans une série pour déconstruire l'histoire de la colonisation, pour construire l'avenir du Congo. Cette émission, ce n'est pas moi qui l'a fait. Et je m'en vais vous faire découvrir la personne qui va faire cette émission. C'est monsieur Kayembe Mbombo, que je ne présente plus sur e-Canal Télé, parce que c'est un habitué de cette émission, de cette chaîne. Il est consultant politique dans les émissions politiques. Il est consultant, vous l'avez toujours suivi avec ses analyses très pertinentes en politique. Mais dans cette série d'émissions, je le reçois plus qu'un consultant, mais plus en sa qualité
d'écrivain. Cet homme a écrit un livre, le livre qui est là, qui est affiché devant vous et qui est un peu là, je ne sais pas si... non, je suis trahi par ma caméra, voilà. Voici le même livre qui est devant vous. Vous pouvez vous l'en procurer sur Amazon. Hein? Allez sur Amazon, tapez seulement le titre de ce livre. C'est écrit en anglais, Congo's Post-Traumatic Legacy of King Leopold II de M. Irénée Kayembe. Vous tapez ça sur Google, Amazon. Vous allez sur Amazon, vous tapez ça, vous avez ce livre. Je vous l'ai dit la fois passée que ce livre est accessible. Tout Congolais qui veut s'instruire sur l'histoire de ce pays, lisez ce livre. Et ce que nous ferons ici, c'est pour essayer de vous expliciter. La personne qui a écrit ce livre, c'est ce monsieur qui est avec moi sur le plateau. Et il va aller en détail sur l'ensemble de tout ce qu'il a écrit dans ce livre. Mais il ira mollo mollo. Parce que c'est une longue histoire, comme les Congolais disent. Oh, ils ont une longue histoire. Ils ont makambo ya minene. Et je tiens aussi à vous dire que cette émission, nous l'avons voulu bilingue. Parce que Tolingi, oh, ils ont makambo ya Congo. Oh, ils ont histoire ya Congo. Tolingi bana Congo. Mwana Congo nyoso ayoka makambo tokoloba na ba série ya ba émission oyo. Ya e-éducation. Tolingi, c'est pourquoi l'objectif est d'aller tolingi to loba ba secret minene minene oyo ba belge ba bombela bana Congo mais tolingi to bimisa yango polele et monsieur Irénée azali mokomi ba buku na buku na ye on a la kisibino buku na ye oyo akomi yango na anglais mais ba oyo ba ko tanga mo anglais ba luka buku na Amazon bokozwa yango akomi makambo ya minene minene nde yango tokobanda ko manyolango muke na ye na ngai na kati ya plateau na biso po tolobela makambo ya minene oyo ba comportement na biso ba congolais échangea vie na biso ba congolais ndenge tozo vivre lelo ezali vie oyo biso e fallait tozala nango te ba comportement tozo loba o kimoyibi o makambo ya ba manque de sérieux o makambo belé ezali faute na biso te comme monsieur Kayembe alobaki que Congolais ou ya lelo azali Congolais ou azali malade. Malade na ndenge ya mabete, azali malade pende ya malade. Il faut qu'on soigne Congolais. Alors, nde na lingi na pesa ye maloba, yende azala maloba na émission oyo, ngana zaka wana pona ko linga ko tia mwa pilipili na mwa mungwa. Mais na émission oyo tolobi tozo kende na lingala et yende mutu azala maloba, ye mutu a préparé matière, na lingi na pesa maloba. Bonjour papa Irénée Kayembe Mbombo na pesi maloba epa na yo lobela bana Congo makambo minene minene oyo o réservé bana Congo. Bonjour bonjour ndeko na ngai papa Véron. Bonjour na balande nyonso ya Canal Télé. Bonjour na bana mboka bana ekolo. Merci mingi ndenge lelo encore lisusu epesa biso chance ya kolobela makambo ya mboka makambo ya minene oyo ekomela biso donc bokolimbisa lokola tozaka na mikakatano ya koloba lokota mboka ndenge esengeli tokobanda kosangisa na makambo ya lopoto muke kaka ndenge wana l'essentiel toyokana malamu. Alors donc déjà avant tokende musika nalingi kobakisa na o papa Véron alobi buku yango ezali mpe na français na version ya français na version ya français etangami l'héritage post-traumatique du roi Léopold II au Congo. Donc, Mendenga Lobby est allé à solo, nous avons pour se procurer na yango, na Amazon. Ce que petit gars comme Nangai déjà, coupé ça au Google, coupé ça au lien au Kotikolanda pour se procurer na livre. Na suka ya masolo petro kiko solo landenge nini entre biso bana mboka. Alors donc lelo tokolobela toujours makamba mukanda wana mais tokolobela mingi
en commençant par racisme. On a beau comprendre et pas une touti na et pas une tozo kokende. Parce que pour ngai makambo nyonso o ekomela biso ekomela mboka na makambo o eze ko sale masikoyo ezali na lien na racisme. Alors yango lelo na ko expliquer na ko limbola malembe on a ko établir lien entre racisme wana na makambo tozo ko vivre na moi ya lelo. Eloko nini nano na bengi syndrome parce que na katia buku comme l'intitulé à buku tolobi héritage post-traumatique du roi Léopold II au Congo. Héritage wana elinkoloba toza na syndrome elinkoloba nini syndrome elinkoloba ensemble ya ba signe moko boye ou bien ba symptômes oyo mutu akoki kozala na yango oyo etindaka monganga aloba mutu oyo aza kobela maladi songolo pakala. Donc mutu akozala na basigne ou bien basymptôme moko boye oyo ezali ndenge ezalaka te. Donc kosala ke mutu aza lisusu ndenge azalaka te. Napesi ndakisa mutu aza par exemple akomi na fièvre et puis mutu moyen atambola malamu ezali te. Fièvre wana na kozanga kotambola malamu eza déjà ba symptômes eza ba signe ete soki okende yango epa munganga koloba ah soki tosangisi symptôme oyo totie ensemble toko identifier kobela nini ozali na yango. Donc yango nalobi biso ba congolais toza ko vivre na syndrome wana na kopesa na sima ba signe na ba symptômes oyo etindi ngai koloba que biso ba congolais totikali na syndrome wana ya colonisation na esclavage oyo roi de Belge atikela biso. Soki toke lisusu mwa liboso tolingi toyokana traumatisme ezali eloko nini. Traumatisme ezali état ya mutu ensemble ya ba trouble oyo mutu akoki kozwa sima ya kozwa choc moko boye. Choc wana ekoki kozala otutani na eloko omona place otutani ezwi traumatisme babengaka. Donc na ndenge ya kimunganga bakoloba otutani place wana ezwi traumatisme. Traumatisme wana ekoki kovimbisa place otutani tout comme ekoki kokomisa place wana ekomi soit moindo soit ekomi rouge soit développer moi par exemple ba pota ou bien développer ba bouton nyonso wana ezali traumatisme. Mais ekoki mpe kozala eloko choc au subir na ndenge ya mutu na ndenge ya makanisi. Tala ndenge ezalaka mutu azwi choc na bolingo. Soki mutu azwi choc na bolingo ezali traumatisme parce que tango mosusu aleli mingi tango mosusu aboyi kolia tango mosusu makambo moko boye ya kosala ekomeli ye ngai ekomi maladi mobimba ekomi malade eza maladi mobimba ekomi maladi mobimba ekomi maladi mobimba. Voilà, donc wana ezali ba choc émotionnel, choc spirituel, choc mental ekoki mpe kokoze traumatisme. Siko tango tosangisi traumatisme ya colonisation tosangisi traumatisme ya ndenge kala ba congolais bazali kochasse bango lokola des animaux bako capturer bango batie bango na bakage bakati bango maboko donc bazoteka bango na esclavage parce que esclavage ebanda na roi Léopold II te ebanda tango ya roi na biso oyo tobengi Nzingankuvu. Déjà na tango ya Nzingankuvu avant Léopold II aya babandaki déjà koya kozwa ba congolais
baza kokende koteka bango. Donc kaka na ndenge na biso hospitalité nzinga nkuvu azokokanisa no mindele baye mingi ba portugais baye mpona tosala commerce tout ça zoka nde bango bayaka bazokoyiba bato bazokokende koteka bango. Donc wana ezali histoire na biso etoye bango. Mais oyo tozokolobela mingi mpenza ezali ya ntango sikoyo baye mpona wana bazali koyiba biso bazali kokende koteka na esclavage. Mpe oyo tozolobela oyo esali biso etiki biso na basyndrome etiki biso na batraumatisme ezali le fait que bayaki sikoyo koya mpo bazwa mabele na biso bafandela biso banyokola biso nde ntango mpenza batiki biso na bilembo ebele baeke bazoloba ndenge nini makambo wana esalemaki kala ya plus de 80 ans tout ça olobake no biso ntina moi ya lelo tozali na yango. Oui, esalemaki kala mais impact ya biloko wana eza kozala ntina moi ya lelo etikali na yango ekomi ya baboti na biso baboti biso na ba impact wana biso pe tozokobota bana na impact wana parce que mwana alandaka kaka modèle moboti azali parce que moboti nyonso oyo alingi mwana na ye omona azokoloba na mwana sala boye kokende boye kosala boye te ainsi de suite. Mais sans oublier que ba institution nyonso oyo tozali na yango lelo ezali ba institution oyo ba mindele wana ba belge wana batikela biso toza na institution ata moko te oyo biso tosali na ndenge na biso moko. Système na biso ya gouvernement batikela biso parlement présidence même constitution batikela biso. Donc toza na eloko moko te oyo biso tosali biso moko na makanisi na biso na initiative na biso moko. Donc yango wana omoni ke eza facile to continuer na kovivre ba bilembo na ba traumatisme oyo batikela biso nyonso wana yango na bengi héritage. Donc héritage eza munene neti oti koloba même makambo ya politique ndenge eza organisé o makambo nyonso wana seke eza biso bato conserva yango te batikela biso kotikela baimposa biso. Ok, continue masolo na okitoko. Donc nalingaki mpenza nazonga mwa moke nsima mpona tya nano bapoint wana po toyokana malamu. Mais sikoyo tokomi na niveau oyo ndenge nini? C'est ça la grande question. Mpona batikela biso biloko oyo nyonso batikela biso wana tokomi na niveau wana ndenge nini? Nde epai wapi naza koloba makambo ya racisme. Racisme ezali nini? Racisme ezali système organisé. Système wana ezokosangana na oyo babengi suprématie blanche. Suprématie blanche elingi koloba nini? Elingi koloba que ezali mouvement moko oyo ya koloba que mundele aleki bikolo nyonso mundele aza likolo ya bato nyonso. Makambo wana nde oyo tobengi racisme. Mais ebandi ndenge nini? Makambo wana ebandi na ntango nalobaki awa par exemple ya baroi nzinga nkuvu et les autres ntango bazoya koyiba bato mpona esclavage. Racisme ezalaki nanu te. Racisme eye kobanda mingi mpenza na fin ya 19e siècle. C'est-à-dire ekutani mpenza pembeni ya ntango Léopold II azwi mokano ya koya kofandela biso na motu. Parce que ebandi na oyo babengi théorie ya classification ya race. Na théorie ya classification wana ya race
tant mosusu baoyo basalaka mwa barecherche moke bakoyeba Darwin, moto moko kombo na ye Darwin abimisaki kaka boye alobi no aclassifie barace na race ya liboso ye atie race ya mindele. Baethnologue mingi ya bamindele balandi makambo wana, baoyo basala mpenza fureur ezalaki moko ya allemand ya mboka Allemagne kombo na ye Johann Blumenbach. Johann Blumenbach soki moyen ya koverifie yango moto akoki koverifie. Na mosusu ya français kombo na ye Gobineau. Bato wana mibale batelemelaki makambo wana ya koloba ke mondele azali likolo. Yango wana na ba 1880 quelque babimisi théorie wana bakomisi yango makasi ya koconsidere ke mutu muindu azali mutu pamba, azali inférieur, azali lokola eloko okoki kosala na yango eloko olingi. Alors bomizongisa na ntango wana na 1884 babandi théorie wana ya koloba mutu mwindu azali aza eloko, aza mutu te, aza sous-homme. Mais papa Kayembe nangi na tuna yo pona nini basiblaki kaka mutu mwindu toza barace ebele pona nini kaka mutu mwindu nde bacheke yende azalaki peut-être inférieur de tous na ibite soki na niveau yo oki ko répondre mamuke na sepele mingi na mutuna wana mais soki na koki kozongela yango malamu mingi ouais eza mutuna fondamental mais kana no na évoluer muke on a perdre un chaîne. Très bien, continuez d'exposer na continuez. Alors donc ba théorie wana tango eza corrigné en 1880 1880 quelque fois. Des théories wana babengi théorie ya classification ya race. Yango de ba mosusu pe babengi racisme scientifique et bandaki wana. Yango racisme scientifique. Alors bobo sanate que bamboka mingi ya Europe awa et même ya ba Amérique eza na ba royauté na yango lokola biso tozaki na roi na biso Lizinga Nkuvu, lokola ndeko na biso Chis alobaki tozaki na ba empire Lunda, empire Congo, empire Cuba avant roi Léopold aya. Ndenge moko pe awa na poto ezalaki na ba royaume. Okay. Royaume ya Belgique, royaume ya Angleterre, royaume ya Kingandi, royaume ya Kingandi ya... Mais soki otali malamu ba roi nyonso wana bazali bandeko et c'est une même famille. Donc ezali une même famille to décider to yokani to lobi bon yo papa Véron okomi ko se charger na partie ya Newcastle. Yo papa Gabi okomi ko se charger na côté à Wolsend comme mboka na yo. Ndenge bazali ko se répartir parce que boye ba malamu ke na tango ya ba roi wana ezalaki na un système ya ba noblesse ya ba chef ezalaki na mutu obotami ti okokufa yo ozali plebe oza vraiment na sécurité. C'est le même système. Mais sikoyo bango bazalaki famille moko ancêtre na bango azalaki hollandais. Kombo na ye Johann Willem de ancêtre ya ba royauté nyonso ozomona na Europe. Alors ce qui fait que le roi Léopold II a outi la famille ya ancêtre na bango wana Johann Willem. Azalaki cousin ya reine d'Angleterre Victoria. Donc baza ba cousin na ba royauté nyonso yango wana moni
donc ezalaki masolo ya bafandi balobi bon biso tozwi parti oyo biso tozwi parti oyo na ndenge ezalaki que déjà théorie wana ya racisme ezokorégner et puis moto azokofaire régner théorie wana azalaki allemand lokola déjà Allemagne mpe ezalaki sous royauté influence royale nde yango wana na kati ya baroi balobi donc nde epai nini bayaki kosala conférence de Berlin mpona bapartage Afrique ndenge bapartageaki wana donc bino bozo komona yango grave na moi ya lelo me na ntango wana ezalaki lokola kaka masolo ndenge une famille bolamuki déjeuner bozo kobeta masolo donc ou bien une famille boza na ferme na bino bolobi no bangulu wana okosala bango boye na boye kote wana nalingi bilanga ezala nguba kote wana kaka ndenge bafamille wana basalaka wana ndenge bafamille wana ya royauté bazalaki kokutana badécider sur les sorts parce que peut-être bato mingi bayebaka te royaume ya Belgique ezalaki na posa ya ezwa colonie alors bazalaki kotente bakende kozwa colonie na Amérique notamment il faut que je vérifie pour l'exactitude ce que ezali New Jersey te ezalaki New York balinga bakomisa yango colonie na bango New Jersey I think voilà parce que bino moko boyebi que ezala Amérique ezalaki colonisé toujours par ba européen anglais donc na ntango wana bakomaki na posa wana ya koenvahir monde mobimba bacontrôler monde mobimba baeuropéen notamment famille royale c'est comme ça que Belge bazali koluka colonie bawelelaki colonie wana na ba hollandais après eye kokoma bon akabwani na ambition wana ya kokende New Jersey akabwani na ambition ya kokende kote ya bachine nde baye kopesa ye passe ya colonie ya Congo donc on comprend que ezali makambo ebandi nano na race alors mpona nini nalobi eza ya race parce que racisme nde esali que nano mwa royauté wana esangana edécide que non il faut bautiliser bathéorie wana scientifique ya classification mpo na baprotéger race na bango sikoyo papa Veron atunaki motuna moko ya motuya awa alobi mpona nini kaka moto mwindo nde batya ye na se baponaki moto mwindo mpona nini parce que moto mwindo ye nde azali moto ya liboso na mokili moto mwindo ye nde aza na possibilité ya kobota mondele moindo mongwande ou je ne sais pas toutes les couleurs c'est que biso bano nde tuzana na possibilité ya kobota ba race mususu kobimisa ba race mususu voilà OK ba race mususu eza na possibilité ya kobota mondele te voilà ba race mususu eza na possibilité ya kobota moto moindo te je voulais dire voilà oui. Donc biso nde toza na possibilité bato mwindo toza na possibilité ya kobota ba race nyonso mpona nini parce que mpona kibomoindo na biso nzambe apesa biso kibomoindo ezali malédiction te ezali bénédiction monene parce que toza kozala na eloko babengi mélanine papa ekai mbelu lobela likambo oyo lobela likambo oyo polele mpona bana Congo voilà mélanine yango nde ezokosala ke poso na biso ezala mwindo mais mélanine wana
eza kosalisa na makambo ebele eza likolo ya melanine ke moto mwindo osambelaka ndenge osambelaka wana eza mpo oza na melanine ebele yango nde ezokotia yo direct en contact na nzambe na yo melanine nde ezokosala ke okoki kolinga ndeko na yo okoki kolinga moboti na yo okoki kotika moboti na yo te tala bamindele ndenge bazalaka baza lokola banyoka mwana bana soki baboti bango bapanzani ata moboti aza kokufa awa azobela azokufa aza na ye kuna ata na matanga akoya te me biso banoir papa na yo moboti na yo okolandela vi na ye ti mokola kokufa me bango yango wana basali journée de mère okomona ane mobimba akipaka mama na ye makanisi na biso na initiative na biso moko donc yango wana omoni ke eza facile to continuer na kovivre babilembo na batraumatisme oyo batikela biso nyonso wana yango nabengi héritage donc héritage eza monene ndeti oti koloba même makambo ya politike ndenge eza organisé o makambo nyonso wana seke eza biso bato conserva yango te batikela biso kotikela baimposa biso ok continue papa continue masolo na yo kitoko donc nalingaki mpenza nazonga mwa moke nsima mpona tia nano bapoint wana po toyokana malamu me sikoyo tokomi na niveau oyo ndenge nini c'est ça la grande question mpona batikela biso biloko oyo nyonso batikela biso wana tokomi na niveau wana ndenge nini nde epai wapi naza koloba makambo ya racisme racisme ezali nini racisme ezali système organisé système wana ezokosangana na oyo babengi suprématie blanche suprématie blanche elingi koloba nini elingi koloba que ezali mouvement moko oyo ya koloba ke mundele aleki bikolo nyonso mundele aza likolo ya bato nyonso makambo wana nde oyo tobengi racisme mais ebandi ndenge nini makambo wana ebandi na ntango nalobaki awa par exemple ya baroi nzinga nkuvu et les autres ntango bazoya koyiba bato mpona esclavage racisme ezalaki nanu te racisme eye kobanda mingi mpenza na bafin ya 19e siècle c'est-à-dire ekutani mpenza pembeni ya ntango Léopold II azwi mokano ya koya kofandela biso na motu parce que ebandi na oyo babengi théorie ya classification ya race na théorie ya classification wana ya race ntango mosusu baoyo basalaka mwa barecherche moke bakoyeba Darwin motu moko kombo na ye Darwin abimisaki kaka boye alobi no aclassifie barace na race ya liboso ye atie race ya mindele baethnologue mingi ya bamindele balandi makambo wana baoyo basala mpenza fureur ezalaki moko ya allemand ya mboka ya Allemagne kombo na ye Johann Blumenbach soki moyen ya koverifie yango moto akoki koverifie na mosusu ya français kombo na ye Gobineau bato wana mibale batelemelaki makambo wana ya koloba ke mundele azali likolo yango wana na ba 1880 quelque babimisi théorie wana bakomisi yango makasi ya koconsidere ke mutu muindu azali mutu pamba azali inférieur aza lokola eloko okoki kosala na yango eloko olingi alors bomizongisa na ntango wana na 1884
babandi théorie wana ya koloba mutu mwindu azali aza eloko aza mutu te aza sous-homme. Mais papa Kayembe nangi na tuna yo pona nini basiblaki kaka mutu mwindu toza barase ebele pona nini kaka mutu mwindu nde bacheke yende azalaki peut-être inférieur de tous nayebi te soki na niveau oyo okoki korépondre ma moke nasepeli mingi na mutuna wana mais soki nakoki kozongela yango malamu mingi ouais eza mutuna fondamental mais quand na évoluer on a perdre un chaîne. Très bien, continuez d'exposer là. Continuez. Alors donc ba théorie wana tango eza korégner en 1880 bah 1880 quelque chose. Des théories wana babengi théorie ya classification ya race. Yango de ba mususu pe babengi racisme scientifique et bandaki wana. Bengi yango racisme scientifique. Alors bobo sanate que bamboka mingi ya Europe awa et même ya ba Amérique eza na ba royauté na yango lokola biso tozaki na roi na biso lizinga nkuvu lokola ndeko na biso Chis alobaki tozaki na ba empire Lunda, empire Congo, empire Cuba avant roi Léopold aya ndenge moko pe awa na poto ezalaki na ba royaume. Okay. Royaume ya Belgique, royaume ya Angleterre, royaume ya Kingandi, royaume ya Kingandi. Mais ce qui est tali malamu, ba roi nyonso wana bazali bandeko. Et c'est une même famille. Donc, ezali une même famille, to décider to yokani to lobi bon. Yo papa Véron, okomi ko se charger na parti ya Newcastle. Yo papa Gabi okomi ko se charger na côté à Wolzend comme mboka na yo. Ndenge bazali ko se répartir parce que boye ba malamu ke na tango ya ba roi wana ezalaki na un système ya ba noblesse ya ba chef ezalaki na mutu obotami ti okokufa yo ozali plebe oza vraiment na sécurité. C'est le même système. Mais sikoyo bango bazalaki famille moko ancêtre na bango azalaki hollandais. Kombo na ye Johan Willem de ancêtre ya ba royauté nyonso ozomona na Europe. Alors ce qui fait que le roi Léopold II a outi la famille ya ancêtre na bango wana Johan Willem. Azalaki cousin ya reine d'Angleterre Victoria. Donc baza ba cousin na ba royauté nyonso yango wana moni. Donc ezalaki masolo ya ba fandi ba lobi bon biso tozwi parti o biso tozwi parti o. Na ndenge ezalaki que déjà théorie wana ya racisme ezoko régner et puis mutu azoko faire régner théorie wana azalaki allemand lokola déjà Allemagne pe ezalaki sous royauté influence royale nde yango wana na kati ya baroi balobi donc nde epai nini bayaki kosala conférence de Berlin pona bapartage Afrique ndenge bapartageaki wana donc bino bozo komona yango grave na moi ya lelo mais na tango wana ezalaki lokola kaka masolo ndenge une famille bolamuki déjeuner bozo kobeka masolo donc ou bien une famille boza na ferme na bino bolobi no bangulu wana okosala bango boye na boye kote wana nalingi bilanga ezala nguba kote wana kaka ndenge ba famille wana basalaka wana ndenge ba famille wana ya royauté bazalaki kokutana ba décider sur les sorts parce que peut-être bato mingi bayebaka te
royaume ya Belgique ezalaki na posa ya ezwa colonie. Alors bazalaki kotente bakende kozwa colonie na Amérique. Notamment, il faut que je vérifie pour l'exactitude. Ce que zali New Jersey, ezalaki New York, balinga ba komisa yango colonie na bango. New Jersey, I think. Yeah. Voilà. Parce que bino moko boyebi que ezala Amérique, ezalaki colonisé, toujours par ba européens. Ouais, ba anglais. Donc, na tango wana bakomaki na posa wana ya koenvahir monde mobimba, bakontrole monde mobimba. Ba-européen. Ba-européen, notamment ma famille royale. C'est comme ça que ba Belge, bazali koluka colonie. Bawelelaki colonie wana na ba Hollandais. Après, et kokoma, bon, akabwani na ambition wana ya kokende New Jersey, akabwani na ambition ya kokende kote ya Bachine, de baye kopesa ye passe ya colonie ya Congo. Donc, on comprend que ezali makambo e bandi nano na race. Alors, pour la nini na lobe eza ya race, parce que racisme de sali que nano moi royauté wana et sangana et décider que non il faut pas utiliser la théorie wana scientifique ya classification pour na pas protéger race na bango. Siko papa veron atuna ki mutuna moko ya motu ya awa lobi pona nini kaka mutu mwindo nde bachaye na se. Baponaki mutu mwindo pona nini parce que mutu mwindo yende azali moto ya liboso na mokili. Moto mwindo yende aza na possibilité ya kobota mondele, moindo, mongwande, ou je ne sais pas, toutes les couleurs. C'est que biso ba noir ndetu na possibilité ya kobota ba race mususu, komimisa ba race mususu. Voilà. OK. Mais ba race mususu eza na possibilité ya kobota mondele te. Voilà. Baras nous faisait la possibilité de pouvoir moto te, je voulais dire. Voilà. Oui. Donc, ils ont dit tous la possibilité, tous la possibilité de pouvoir baras nyonso pour la nini parce que pour na kibo moindo na biso. Nzamba pesa biso ki moindo ezali malédiction te, ezali bénédiction monene. Parce que tozo kozala na eloko ba bengi mélanine. Papa eka mbelu lobela likambo yo lobela likambo polele pona bana Congo. Voilà. Mélanine yango nde ezoko sala que poso na biso ezala mwindo. Mais mélanine wana eza kosalisa na makambo ebele eza likolo ya mélanine que moto mwindo osambelaka ndenge osambelaka wana eza po oza na mélanine ebele yango nde ezokotya yo direct en contact na nzambe na yo. Mélanine nde ezokosala que okoki kolinga ndeko na yo, okoki kolinga moboti na yo, okoki kotika moboti na yo te. Tala bamindele ndenge bazalaka baza lokola banyoka mwana bana soki baboti bango bapanzani ata moboti aza kokufa awa azobela azokufa aza na ekuna ata na matanga koya te. Me biso ba noir papa na yo moboti na yo okolandela vie na eti mokola okufa. Me bango yango wana basali journée de mère okomona ane mobimba kipaka mama na ete il faut nde aya journée de mère. Ane mobimba kipaka papa na ete il faut nde aya journée de père. Et musoye kutote atindeli ye ka moi cadeau. Moi cadeau. Po bazangi mélanine. Mélanine wana yango nde ezokosala mingi penza ezokosala que biso bato moindo tobotaka facilement parce que mélanine ezokobanda à partir ya contact
il y a spermatozoïde na ovule. Ah bon? Soki oza na mélanine ya malonga te, spermatozoïde kutu akokutana ta na ovule moko te. Yango wana ozokomona bandeko na biso ya mindele baza na difficulté monene na kati ya domaine wana. Ah, ya kobota. Kobota. Oh, babotaka muke. Nzoka non, bazaka na ba problème ya kobota. Eza problème ya makasi yango wana moni ba développer ba façon ebele. Ba technologie, ba in vitro, ba nini. Parce que Nzambe apimela bango kote wana. Oh. Esikoyo bango bayebi eloko wana. Donc bayebi kimunene ya mutu muindo. Voilà. Bayebi que côté tazoko kende oyo siècle mobimbe kosila te bango bakosila. Bakosila. Kende kozalaka muke bakosila. Po bako bazana capacité ya kobota mingi te. Ouais. Pona bazana mélanine mingi te oyo ebotisaka epesaka force makasi ya kobotisa. Voilà. Alors, yango wana pona survie na bango bacha en place système wana tozoko benga ya suprématie blanche. Oh, sopela bana Congo papa Kaembe. Suprématie blanche wana yango nde tobengi racisme. Yango na lozoloba tango tozoloba racisme bomona yango lokola eloko ya ozoleka na nzela bafingi tala ye kuna mutu mwindo oh makaki oh makaki na wana ezali racisme. Parce que racisme ezali système bien structuré, bien organisé oyo batia en place mpona koempêcher que yo moto moyindo ozala liboso ya mondele te na domaine nyonso. Yango komona na domaine politique il faut kaka mondele nde azala akonza bino na monde na domaine tango moni neti na bamboka na biso wana lokola biso nyonso toza bato mwindo mais bango baza nsima kaka baza kokontrole nani aza kokonza kanisa te mpo omoni toza na ndeko na biso ya moto mwindo liboso ayokanisa nono toza biso moko non balalaka pongi te. Il faut pas contrôler nani aza kokonza parce que soki bakontrole te bazobanga ke na makoki oyo Nzambe apesa biso tokoleka bango tokolekela bango tokoécraser bango tokonyata bango lokola kayasa. Alors na domaine nyonso okokende na domaine yo tangela ngai domaine kaka komona ke na domaine nyonso batia système wana ya koprotege entrée ya moto mwindo ezala te. Yango babengi racisme scientifique. Ezali te ke confondre yango na jalousie moto afingi yo ou bien asali yo boye na boye. Yango wana biso bato moyindo tokoki koloba te ke biso moto moko te akoki koloba toza baraciste vis-à-vis ya mindele ou bien vis-à-vis ya bikolo mosusu. Parce que racisme ezali pouvoir oyo moto aza na yango ya koempêche yo ya koaccéder eloko songolo pakala ou bien ya koempêche yo kosala eloko songolo pakala. Parce que tozwa ndakisa ndenge toza boye papa Veron soki nga nalobi nga nalingaka yo te ou bien nalingaka yo te. Oui. Mais naza na eloko ya kosala yo te parce que oliaka yo moko donc olataka ndenge na yo tout ça donc otambolaka na mutu na ngai te ndenge tolobaka. Kolinga na ngai yo ou bien kolepa kolinga yo ekosala yo eloko moko te. Mais soki ngai nde nafutelaka yo ndako nalesaka yo nasalaka yo makambo nyonso wana
apandi omake na lingi yo te impact ekoma makasi naza na possibilité ya bloquer kolia na yo ozomona ça veut dire que racisme ezali système ezali pouvoir oyo baorganize bamindele baorganize bastructure mpona koempêche moto moyindo adéranger programme na bango te mpo akoya koécrase bango mpona ocomprendre eloko oyo malamu tala na mboka ya amerika nayebi ke bayi mboka peut-être baza na difficulté ya kozwa bainformation mingi ya mboka ya amerika mpona d'abord eza poto epuis ezali monoko na bango ezali baanglais mais soki otali ndenge amerika ezali eza structuré okomona ke baza na problème très sérieux donc baza kotikela moto moyindo esika te mpona nini ose pose question ya koloba na bamboka nyonso ya afrika wana toza soki na 51 pays d'afrique eza bato moyindo mpe ndenge nini otikala komona ata ambassadeur moko te ya moto moyindo auti amerika okolobaki na amerika bato moyindo bayebi administration te obe bato moyindo oyo bayebi makambo ya politike bazali te batindaka mindele soki otali ata makambo ya bapolisi oyo soki bakutani na mwana ya moto moyindo surtout ya mibali baza kotire baza koboma sans hésitation mpona nini aza menace surtout ya bajeune bazali menace parce que menace na ndenge nini un jeune ya moto moyindo akoki koextermine race na yo soki azwi mwana ya mondele akobotisa ye moto mwindo soki azwi mwana ya azi akobotisa ye moto mwindo azwi mwana ya boye avec ça aza menace monene akoki koextermine race or bango baza déjà na problème ya baza kokende na extension wana ce qui fait que bazalaka na baaction moko oyo tobengi ya racisme mosusu eza conscient mosusu eza inconsciente eza déjà na kati ya subconscient na ntango topose base wana toye sikoyo na makambo ya Congo déjà omoni ke na roi belge bapesi ye déjà ndingisa na famille royale nyonso européenne bapesi ye déjà mai na kati ya moulin na ye ya koloba ke moto moyindo azali inférieur il faut pas kotikela ye esika yango wana soki otangi disikulu ya roi belge ntango azokolobela baprêtre missionnaire avant bakende kuna mbala nsima tokotyela bana Congo yango mbala nsima tokotia yango comprendre philosophie derrière lobela yango moke ezali ke bato oyo bozo kokende kuna koinvite ye na table na yo te kosekisa ye pampamba te donc ezalaki na makambo ebele ya koloba azali inférieur azali motu lokola yo te il faut kotia ye toujours na se mpona okonza ye yango wana mpe lokola bakei kuna d'abord makambo ya éducation ezalaki te parce que roi belge akoti na 1885 wana mais université ya Yambo na Congo basali yango na 1954 alors biso tomituna entre 1885 na 1954 vraiment éducation ezalaki te donc batiki biso kana ti banyama batiki banyama et puis ntango mpe baye kosala éducation wana ya 54
basali yango te que mpona bolamu na biso. Ok. C'est un peu ça la différence aussi. Donc Il biso y a système hérité, éducation au batiké biso. voilà, Hmm. hérité éducation wana, mais to changer yango te mpona ekoma ya biso moko selon besoin na biso. Totiki yango ndenge ezalaki. Oh, ndenge ezalaki eloko ya mondele aza kosala a instruire mutu pour à utiliser ye. Ye nde a utiliser ye pour na besoin na ye. Pour na besoin na ye. Hein? Ouais. Yango wana penza mingi penza oyo babandaki bazalaki kobenga bango ba clerc de service. Ezalaki bato ya alakisi ye makambo mais alakisi ye ndenge akobanda kosalela ye. Alakisi ye biloko aliaka ndenge alambaka biloko na ye moko mpona obanda kolambela ye bengi yo boy. Alakisi yo kokumba mutuka mpona obanda kokumba ye bengi yo chauffeur na ye. Alakisi yo administration biloko moko boye tout ça mpona osalela ye. Ezalaki mpona kotonga mboka na yo te. Ezalaki mpona kotonga mboka na biso te ou bien mpona bolamu na biso te. Siko erreur biso osala totika système wana ti lelo et tolingi mboka na biso ya avancer. Voilà. Yango wana toza na mikakatano ebele na côté wana ya éducation parce que na ba professeur na ba étudiant totikali toza kosala biloko mpona biso te mais mpona consommation ya mindele. Yango wana bokomona ata buku oyo nakomi eza na difficulté mingi mpona bana mboka baconsidere yango parce que bamesana na komona babuku oyo mindele akoma oyo songolo pakala akoma ya mindele. Donc eloko wana basymptôme wana basigne nyonso wana nazoloba oyo tohéritaki yango esali ke toza a mesure ya kosala éducation na biso malamu te. Napesa ndakisa ya éducation ndenge tozali na par exemple ingénieur na biso. Toza koproduire ingénieur sika oyo depuis colonisation et depuis indépendance tokoki koproduire ingénieur. Mais ingénieur na biso baza a mesure ya kosala mpona bango moko te. So oke na bakisenso kuna okuta érosion ingénieur na biso moko te akotelema aloba no mpona tosisa érosion oyo il faut tosala calcul boye géométrie boye adapté na mabele na biso na makambo na biso et non batangisa eka mabele ya poto ndenge ezalaka et tout donc moyen azwa solution na makambo ya Congo ezate mais batangisa ne po azwaka ba solution na makambo ya bapoto yango wana pe na bapoto soki otali malamu na bapoto bato na biso surtout oyo batangi na mboka baza na mayele makasi kosala mosala awa mais jamais bakopesa ye poste ya bokonzi te bakosala mpona bautilize ye toujours koutilize ye baexploite ye biso toleka na baentreprise ebele awa tomona oyo tomona biso toza na poto toza mieux placé mpona koloba ngo voilà donc okomona ingénieur na biso baza incapable ya kotrouve basolution adapté na makambo ya mboka otala lokola na mboka Kinshasa wana eza na badélestage butu tongo poko mais toza na baingénieur te oyo bakoki kocréer ata électricité locale un système bachercheur aya na eloko moko ya innovation boye pour mettre fin na c'est ça la science komema eloko ya sika. Namoni mwana moko ya 16 ans na mboka Malawi dans un village perdu a développé énergie éolienne. Akenda université te akenda epai te
sauvé village bakomi na mwinda. Voilà. Atikaka na nzete moi Elise moko ezoko baluka na mupepe pesi pesa bango mwinda na Malawi. Voilà. Namonaki mwana moko kaka kuna na Kinshasa wana na mboka na biso aza ko produire électricité na mai. Soki atie mai na mungwa asangisi biloko wana. C'est ça le génie congolais devrait être renforcé. Il va développer biloko moko adapté. Voilà. Mais lokola tozali na syndrome tozoko souffrir na syndrome wana ya kokanisa makambo nyonso mondele atikela biso yango nde ya motuya. Yango wana ozomona toza na ba ingénieur moko moyen chute katende kende liboso ezate moyen tozala na courant 24/24 na Kinshasa wana. D'où il faut que tu babenga ka ba ingénieur à poto po ba ya ko réparer ba chute katende. Voilà. Ba inga bato basala, ce sont des japonais, ce sont des baba mindele nde baza capable ya ko réparer ko aider inga et fonctionner. Alors que biso moko toko salango. Alors que les principes physiques restent les mêmes. Ozala na poto, ozala na Afrique, ozala wapi. Principes physiques sont les mêmes. Principes mathématiques sont les mêmes. Principes mécaniques sont les mêmes. Mais toza incapable ya kosalela yango lokola tozali na syndrome wana ezokotungisa biso malade wana. Et koti makasi na kati ya éducation na biso tant que to guérir syndrome wana te ba kelasi nyonso wana ata gratuité yango ya ndenge nini et kosala biso eloko moko te. Eh bien, tout est bien qui finit bien, chers téléspectateurs. Vous avez compris donc que nous avons eu de grands moments avec monsieur Irénée Kayembe Mbombo, qui est écrivain que nous avons reçu dans cette émission, la toute première d'une longue série que nous avons annoncée, que nous avons commencé aujourd'hui. Remarquez déjà même le look. Nous avons décidé de reconstruire, de déconstruire d'abord ce que le colonisateur belge a fait de notre pays et de passer à l'offensive pour essayer de faire des propositions pour reconstruire ce pays dans l'originalité congolaise. Ce n'est pas une tâche facile, mais nous disons que nous voulons commencer quelque chose et nous l'avons commencé aujourd'hui avec M. Kayembe qui a été plus que éloquent. Je ne peux pas prétendre ici le résumé. Vous avez suivi l'émission est là et je ne peux pas vous laisser sans vous demander de réagir massivement à cette émission en nous envoyant soit un email, l'adresse email est là-bas, soit vous allez à notre Facebook, iCanal Télé, vous verrez notre page Facebook, ou carrément sur Twitter, vous verrez DRC Institute. Vous pouvez nous écrire sur DRC Institute sur Twitter, ou carrément laisser un message. Mais en tout cas, si vous avez une vidéo, je préférerais même, si vous voulez même qu'on vous voit, faites une vidéo, envoie-nous. Cette vidéo peut être faite de votre réaction, de votre contribution ou tout autre commentaire que vous voulez faire dans le cadre de cette émission. Donc, je conclue cette émission donc pour vous dire que nous voulons une grande interaction avec vous, le public. Posez vos questions et soyons ensemble parce que nous voulons déconstruire ce que le blanc fait contre ce peuple congolais et construire l'avenir. En ceci, je vous dis merci et je vous retrouve encore le dimanche prochain si Dieu le veut bien. Merci beaucoup.